Bonjour les dames et messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs sur Congolive TV. Encore une fois de plus, nous disons un grand merci pour votre fidélité qui nous honore au quotidien. Bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce 25 ans. janvier 2024 lelo toza jd 25 jr 2024 toza na kongola ftv ndenge bolandaka biso balandi na biso ya kongola ftv bolandaka biso de parttout au monde bozolanda biso depuis washington kouta na belzique kouta na bresil kouta na kinshasa kouta na lubumbashi kouta na afriqe du sud bozolanda biso tolobi lisusu merci mpe matondo na oyo nyonso bozosala na, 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 na lisungi oyo bozosala vraiment uh, tolobi merci mingi jesuis yousufu kibingila david jesui journaliste ya kongola ftv naza na este ya républiq aparsta tozoloba toza na kati ya vile ya goma oyo eza vile touristique ya goma eza na province ya nord kivus aleste e la republique place bitumba ezoleka place ba afrontement ezali place ya linsécurité place monguna asi azwi place oyo euh, ya desatakues contre les terroriste dm23 contre les rebelles dm23 nde place tozali donc voilà mpe lelo tokodevelope basango na biso toza na basango ebele acequi concerne la situation sécuritaire mouvement place ekomeli tokoloba lelo likoló ya masolo ya bitumba oyo ezalaki lobi tokoloba likoló ya bainformatyo oyo ezotambola na kati ya regio kotoyo tokobɛta mpe lisolo likoló ya oyo boyokaki keno drone ya frdc ebetamaki na ba m23 esk eza ya solo esk eza lokuta esk eza nde nini adecouvrir olong ya emissio oyo tokosala lelo To masolo likolo et tension oyo e continuer entre Rwanda Burundi Rwanda na Congo ndenge nini masolo e continuer biso l'est de la République masolo est à ndenge nini ezo continuer de l'autre côté place oyo biso tofandi Les dames et messieurs encore une fois de plus merci pour votre fidélité qui nous honore au quotidien bienvenue à suivre ces nouveaux numéros. etika et, et, tobanda ba, ba, ba analyse na biso ya lelo mais entre temps je, je, je vou dirai que je vaix bien je vais tellement bien euh, alobi wana azaki kanakamwa gripe banda osuanga bando osimbanga mai aapareile euh, instance ava toa bie nzambe asi asali grâce tokobanda na oyo bazoloba keno drone ya rdc to drone ya frdc esimbamaki na bam23 eza baimage oyo ezotambola bomoni bato batelemi basoda ya m23 batelemi bango nyonso bazwi kamwa eloko sok eza kamwa lipapu sok eza kamwa nini balobi keno basimbaki yango batushaki yango bazwi informatio badivilge yango ma tika nayebisa bino avan nayebisa bino vri versio ya likambo Même si une information circulait, euh, même si mille personnes font circuler une, une fausse information, pas une information, mais une fausse information, mille personnes, basées une information, bah, ça circulation, information, Anna, et aient à l'Oukouta. Mais deux personnes, et ça a une euh, circulation, il y a une vraie information. Même si cette in fausse information domine, ça ne change pas de cette information qui non tmboiyoo ekoyokama ma eza lokuta e vous avais di n ngage e un guere médiatiqe ceàde monguna si azwi na parti na ye aangage bato na ye yaoya kosala bapbliaio ya lokuta ba bapublikatio oyo eza na ntina te bapublicatio oyo ekokosa bana mboka bapublikation oyo oh ekodesinstabilize bana mboka c'estadire soki ce oza na bresil oza wapi oza na washington oza na canada oza na france oza na allemagne oza na belgique omoni information wana olengi deja obangi deja oyoki mabe na motema wana nde bazoluka ceseqil ce son ntr de shercher balobi ke no babomrdibabetaki soki char na bango soki masasi soki a... lars arme lurde n touche lipapu moko ya drone ltlukuta ace soki esimbamaki drone esimbamaki euh, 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 l arme congolaise esi elobi ma larme congolaise semeie de cette information larme congolaise na rien repondi na eloko wana arme congolaise eyokaki lisa eyokaki sango eyokaki sango ezoyoka eyokaki eh, me motu oyo asimbamaki me esengelaki aloba loski ya violation de cclefe ma frdc elobaka me na likambo wana elobaki to etiki koloba eloko te Nous, on est à l'est de la République, la de la la main, la Nous avons toute la situation que nous avons. Nous ni dans les massifs, ni dans les ruches, ni dans les Nyragong, parce que nous nous rendons parfois au terrain. Nous nous rendons au terrain comme sommes la ligne à front, nous observons. Dans situation de nous avons une situation, de nous continuons. J'arrive, j'arrive souvent. Je comme dans la place où nous sommes tout ce qu'a est, no oh no parce que même la population oh ils sont victimes la guerre même la population qui vit dans des villages na villages moque oh peut-être babetela qui est locuana mais c'est la là population est au courant de ça mais ils manigancent les choses ils fabriquent les choses ils viennent d'ici et là et ils commencent déjà à fabriquer ils commencent à publier tout est la drone oh à monisco oyo oh, oyokamaki keno esimbamaki lipapu wana nde bazwi babandi okosa bato <coughs> eske kozala balokuta ya biloko toyebi te ata place babemisaki eloko wana yango bozotala bamizwir basoda bamizwi kati na bango bamitandi bazwika eloko yango lokola sembole lokola lolembo lem, lo eloko moko oya malonga basalaki lokuta basalaki eloko te ino rien fe. ino rien fe je vou dis vrai eza lukuta ata drone moko ya frdc esimbamaki te lukuta lukuta bakosa bino te amwaki elelele frdc no prouve le contraire amwaki ezala esimbamaki ma frdc edoe me eodoete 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 drone wana po basimba yango aeza teknologie bakosa bino eza teknologie drone wana po esimbama eza teknologie ifo bazala naeloko ba, oyo vraiment ekosimbaa eza na bakel1 kilomète bakilometre ebele dans les eure na likolo na kati ya mapata bango bakosimba yango ndenge nini Et puis comment ça peut se faire pour bien analyser les choses? Comment ça peut se faire? Tolo bagayabo solo. Yabo solo ici tamboli namboka, amboka. Tolo bagayabo solo. Comment ça peut se faire que nous babeti esimbikaka et simbikaka lipapu. Comment est-ce que ça peut se faire? Et simbika lipapu. Lipapu moko. Équilibre à drone wane kinda kiwap. Suite à drone wanascope.

Ils inventent des choses, ils payent des gens pour faire circuler des fausses informations. Bana Mboka, méfiez-vous de ces informations-là. Je vous apporte l'éclaircissement sur ce qui sont en train de publier. Ils vrai ici, déclarer vrai que c'est une mauvaise information. C'est une information, mon Parce que frappe tabango. Bango Bazo qui y a si sengeli bakosa bato epuis je ves vousdire vrai il crée même de nolo ya lokuta il fau tout dévoiler libanda il faut kotia nyonso libanda bana mboka oza sir x oyo babanda obengaka la twitter oza sir x omoni no mais sa comporte 1 odi kongole lokuta lokuta ise masqe de riere sa bamimaske bacrée cont batie nkombo ya kongole

aobandosala bakopie kole epuis cest pas vrai qe no likambo etamboli ekomi et réalité eza lokuta je vous dis vrai eza lokuta information wana reteneuneose pour oujourd'hui ojod'i le 25 retene likambo wanaqe eza lokuta eza bamaniganse ozo bazosala eza bainformaion ozo bazo circule ma eza euh, vraiment lokutamnvae Destruction des drones militaires de l'armée congolaise. Les VDP les d'une fausse information à préciser que les images, à... Que les images, pardon, que les images appartiennent à l'hélicoptère de la Monisco abattu par les M23 dans la région. Vous qui bien Destruction d'un drone militaires de l'armée la, euh, congolaise le VDP parle d'une fausse information en précisant que les images appartiennent à l'hélicoptère de la Monisco abattu par les M23 dans la région donc Ezaho et Salemaki oui, ya Lukuta oyo oui, Salemaki donc oyo oh, bango ba bombardaki do toba Simba ki hélicoptère ya nani ya les papoues n'ont pas besoin de joie, mais que no, ils aboient, ils aboient, ils aboient. bombardés qui drone et a Mais vraiment Lukouta. ils vraiment C'est vraiment de Lukouta. Contre vérité, ces images présentées par Willingoma sont des récidives de l'hélicoptère de la Monisco abattu par les RDF le 28 mars 2022 à Tianzu.

odes analyse o tozo porter ebana mboka lelo baza plus informe parceque vous savez nous comme journaliste nous avons le réel plaisir nous avons toujours le droit c'est de notre devoir de vous apporter de vraies informations sa contrepartie ezalai kotia sentimant na kati te so ezalaki bongo esengelaki toloba ezalaki ongo eza bongo te tolobi eza bongo te babilokw ya basentima kati ya wana eza te babilokw ya koloba keno oh tokolobela parske ye aza boye te mais eza koloba keno tomemi bosolo na kati ya likambo ce qui laffaire ya deja kiso aadiaspora ya des gan kiso a luest du pays biso toza aleste du pays nos devons etele ojors

ces images sont des résidus de l'hélicoptère de la monisco abatti par l'rduf le 28 mars 2022 à chanzo dans le territoire de rochuro alors ça na rie avec le drone de frdc ecutani te exa na coïncidence te eza na concordance te a déclare un membre ya nani ya ba jeune résistau azalendo

so balembi kosala bituma flseretir moindre scarmous yango ya mokonzi alobaki ebandi oyomonaa na terrain comsa bombardema o ya ba ffrdc ozosalema yokela ngo na sango yoka ango na sango papa sempesa lesdames et mesieur wana nde lisolo ndenge ezali sesa la vérité reteneke sesa la vérité Togoloba depuis l'obi l'obi c'était la toute première fois que affrontement bandit à vrai entre les jeunes résistants Oazalendo et les jeunes les euh, le, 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 le contre alors les M23 l'obi dans les territoires de Massisi. comme vous le savez bien dans les territoires de Massisi, il y a des gens Oye Bazana, a mauvaise intention qui collaborent avec les M23. Bazali batouana Bazali, ils sont là, ils existent. Bazali, va ba exister. Les gens mal intentionnés. Bazali ouana. Les gens qui rendent la vie difficile. Bazali. Mais moi, ce que je peux dire, et que est euh, désolé à ces gens, parce que lorsque le gouvernement.

ksoplu vivat oyo oh, batyaki bango na espoire wana melelo oy baza te okoyeba uh, lobi bitumba ezalaki aezaki uh, depuis ebandaki uh, ba 6 h 7 he boye ntre les geue reista di wazalendo elm23 da la cité de mwiso territoire de massi bitumba ezalaki wana bagene babundaki compas osbl bango nanai nani na banani wana na, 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 na. Na, ba, na ba m23 basalaki bitumba moko eza ya blak te basimbanaki eza ya blak te ezalaki donk bitumba na bitumba meis skifot preciser ici eke a la fin ya likambo na suka ya masolo le jeune resista wazalendo na frdc balongaki kozwa parti moko ya mwiso cetàdire 2ei echange etrble sen una etbl en otoyo ebl et da eterritoire de roturu ebldae terriire de eragongo uh, e ma ezwi masisi ebandi yo trouble ebl oushaki ebl kichanga ebl mweso yango wana tozobenga frdc mampingama ekolo bazala na vigilance ndenge bazalaka na vigilance kaka bazala na vigilance balemba te les jeunes resistat azale ndo kolemba te bino bobetana na bango kaka bakolemba bakolemba voyez vous meme ke bamelisi bango pema bamelisi bango hewa bamelisi bango moto bamelisi bango mai boye avan ke missio meme oyo a sadeke ebanda misi oyo a sadek mokoli kobanda bango baya misie offensiv bamelisi bango pema pandakila rdc na mpas encore déclare officielleme bitumba contre bato wana me bamelisi bango pema ma onsdemande utre fois tozomituna reellement ba m23 bazodaye bazobuma bato na bango babomaki motu na bango ya renseigneme o charge ya nani ya finance Après une journée d'étense enfrontement entre les rebelles du M23 et les jeunes résistants patriotes dit Ouazalendo, c'est aux alentours de 17 h minutes que les coups de balles ont cessé de retentir dans la cité de Mouesso, en territoire de Massissi. Une partie des Mouesso est sous contrôle des jeunes résistants, notamment Mbuhi, Mukama et 1, 2, 3, Bistro, Ngéniesi. Nye Tandis que les rebelles du M23 contrôlent le reste de la cité. Dix blessés, dont un colonel qui serait dans un état critique contre, euh, du côté de M23, c'est-à-dire 10 blessés, na colonel Moko ya M23. 10 blessés, on là, il y a M23. 10 blessés, il y a M23. Et un infirmier blessé, tel est le bilan provisoire de ces affrontements d'après nos sources dans la zone. Ces blessés sont pris en charge dans une structure de santé dans la zone. Ce soir, aux environs de 18h, donc l'Obiwana, des militaires M23 viennent d'arriver à renfort dans la zone. nsituation quileise sousattendre la poursuite de komba da lesere quisuive cetdire euh, bazo renforce me elobi wana na bitumba ifo note ke m23 ekufaki kolonel moko na 10ou personne na infirmier moko oyo asimbaki manduki esimbaki e bozoyoka bazokufa me bazorenforce kaka siko renforcemen ya bagene wana bazobima wapi si reellement eza rane na ndenge ekakonfirmaka barapore ya baexpert ya nations unis na barapore oyo ya nani ya, ya... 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 ya baorganisme mosusu me bagene bazosila baene bazosila batika koyoka keno na bagene resista wazalendo bazoboma bango bango nde bazosilaka susuaufaki bazosila bazo ma bazondima te in accepte pas pourqoi ilnaccepte pas il devrai accepter sengelaki bandima me bazondima te voyez donc likambo place ekomeli voyez donc masolo boni ezocontinue cea les informations ki so notre possession jusqu'à présent tozo observer tomona place wapi bakocontinue so lelo mpe bakocontinue Nous serons obligés à vous apporter encore les informations à chaud, à temps réel. Tout comme il, il a bino, tout est continuer Boni Makambo, continue, Boni Makambozo continue, mais vraiment à ces gens-là, ils ont simbaté. Les dames et messieurs, c'est la fin de cette émission sur Congo Live TV. Mais avant de clôturer, on a rappelé bino que depuis le 15 janvier, to Lansaki qui demande, demandeur à Lingi to banda ko kitana terrain to observer bitumba bonne ezo salema to banda ole ba direct o ya bitumba to banda ba realité terrain bon tambola pour que toi améliorer aussi conditions a travail bon moni bino kaka boni ni uh, to toujours to, to, to travailler les conditions uh, to condition a toujours travailler les conditions à bord les moyens à bord plutôt mais to as ki toi améliorer sco to qui depuis le 15 janvier o oh, fréo lisungi to a, a, a apele ya lisungi oyo tozosenga na moto oyo akozala na kamera akozala na trepier akozala na materiel songolo mpo esunga biso torealize batravay oyo ya kitoko akosunga biso pe na oyo akozala na kamera to trepier te akozala na qelkue chose alexemple 20d qelkue chose financier com eh, 10 50 30 10 1 akosunga biso na nimero oyo nazodikté kala mingi te donk eza likambo oyo ezolekama ndeko wana peza la patriote être patriote ne signifie pas seulement que non eh o sungaka mboka pe o kosunga biso ça va nous faciliter la tâche et que Moussala et continuer liboso c'est-à-dire le numéro oyo oh, nazo dicté déjà o a Oko zana quelque chose o oh, tindi e kosunga biso eh et numéro orange money oza oh, plus 243 80, 80 83 06 802 je réitère le numéro 0 306 wsad okozala na qelke chose departou ozali belziq états-unis france allemagne sunga biso ndeko toyebi bolandaka biso mingi ekipe ya kongola ftv oyo eza alest de la républiqe eza na bezwe ya lisungi na bino boya na lisungi mpe ekosala mwa bie nozesperooo un suit favorable epa na bino okozala na westen union olingi osala na bakote kuna to na maneigram Kuna kombo Kuneza, Yusufu Kibingila, David. Les dames et messieurs, merci de nous avoir choisis, merci de nous avoir suivis. Congo Live TV à l'est de la République, toute cette équipe vous remercie de votre attention, de commencer à nous suivre depuis le début jusqu'à la fin de cette émission. Merci et excellente journée à vous pour la suite. Yabitoumba, tobe la suite et à sécurité Bonne, kakoto yo Siruchuru. Pe, tokope sabino en temps réel. Merci et passez une excellente journée. Bonjour. Bonjour mon frère. J'ai commencé à m'inquiéter déjà. Je me dis où est mon frère?